na konuna. They were tired, Makambo they're getting yango old. ezosalama te pe, il y a plus d'espérance. They didn't have any hope. C'est dans ce contexte-là que les enfants d'Israël étaient. Ils ne pouvaient plus imaginer un jour They que could never le imagine Dieu that d'Abraham, one day, d'Isaac, de Jacob, le Dieu though de la promesse, God akwaye su kosala pona bango babima na could do bipai o something bazalaki. else for them to get out of that situation. Sikoyo nkolo na contexte wana oyo Jérémie azalaki, So when in that context where Jeremiah was, aye kopesa message. and God gave them a message, C'est cette vision. this is the vision Je that veux he dire saw. déjà à quelqu'un I'm going to tell someone tonight, que c'est le monde spirituel qui dirige le monde this is physique. the spiritual world that directs Le monde spirituel world. dirige le monde physique. the physical world. Si Dieu avait parlé à Jérémie If God physiquement spoke de ces, to il y a un message Jeremiah quoi là qui a à physically, transmettre, to the message that he's supposed to il y a cause un transmit, impact mingi te. that will not have any impact. C'est pourquoi Dieu a parlé à Jérémie That's why God spoke to na nzela la Jeremiah vision through a dream. parce que alingaki akotisa ye na monde spirituel. Because he wanted to take him to a Pour que spiritual na kati ya world. monde spirituel For wana that world, Jérémie aza na eloko ya kosala for Jeremiah to do something from there. oyo ekobimisa bana That Israel will take people of Israel balongwa bisika oyo bango bazali for them to get out of pe place where they were bakota na oyo Nzambe alingi mpo na bango. and get into the place that God wanted Est-ce que them quelqu'un to comprend? be. C'est le sens de ce texte de This is the Ézéchiel meaning of 37. this. Alors la Bible dit, la main verse. de l'Éternel fut sur moi et l'Éternel me transporta en esprit et me déposa dans le milieu d'une vallée remplie d'ossements. Il me fit passer auprès d'eux tout autour et voici, il était fort nombreux à la surface de la vallée et ils étaient complètement secs. Il me dit, fils de qui? De l'homme. Ces eaux pourront-ils revivre? Je répondis, Seigneur éternel, tu le sais. Il me dit, prophétise sur ces eaux et dis-leur, ossements desséchés, écoutez la parole de l'Éternel. Alléluia. Nzamba me miye na monde wana spirituel. God took him to the spiritual world. Bisika oyo bana Israël. Ba miloba ki ete pona bango esili. Where the people of Israel was saying that it was over for them. Mikuwa na bango esi The ekauki. bones were dried. Il n'y a plus rien à espérer. They could not hope anything. Dieu amène Jérémie dans ce monde-là. Ah, Ézéchiel. Dieu amène Ézéchiel dans ce monde. God is going to take Ezekiel in that world. Alléluia. Amen. Amemi ekuna. Alakisi ye amona He réalité. showed him the reality. Mais Nzambe atalisi ke ngai naza na likambo ya kosala kuna te. And God said he couldn't do anything. Yo nde, You Il faut are the ça. one. il faut loba. You have to speak. C'est pourquoi j'étais en train de dire aujourd'hui, That's what I was Dieu saying ne va pas today. parler, God is not going to mais c'est speak. toi qui dois parler. You the one who's going to speak. Dans le monde spirituel, In the spiritual world, bisika soit yo ozali, where you are, bisika soit bano bazali, where your children bisika are, soit libota no or ezali, maybe your family, bisika soit bozwi na yo or ezali, maybe your work, bisika soit bana na yo oyo nkolo alinga pesa bazali, the children God bisika wanted oyo to give to you mokanda no are, ezali, where your bisika oyo business business no ezali, or maybe your business, bisika oyo nyonso oyebi ezali, or everything that you kuna na know, monde wana in that nde world nkolo is, azokotisa yo God is going to po take ete you yo loba. for you to speak. Dieu, il ne veut pas que nous puissions nous contenter de la terre, de la réalité de la terre. Just God doesn't want you to just to be happy with what you're seeing. Parce que l'impact de ces choses, bien aimées dans le Because Seigneur, the impact of commence those things là-bas, dans le monde start spirituel. in the spiritual world. Dans le monde spirituel. Et Nzambe a tuni Ézéchiel à l'obinaye. And God is going to ask Est-ce Ezekiel, que saying, mikuwa oyoyo do you really Ba think koke that isuko those sani ko- bones qu'on vivre? could J'ai aimé la réponse recover? d'Ézéchiel. Ça veut dire que même quand Ézéchiel aussi était là, Even though when Ezekiel was na there, kati na boumbu,
in slavery. Mais Ézéchiel avait une autre façon de voir les choses. Ezekiel have another way to see things. Même quand lorsque tout le monde ne pouvait plus croire, mais quoi est-ce que toi sunati When other people could not mais believe, Ézéchiel but a Ezekiel sa possibilité que non, Nzambe yo yebi, Nzambe yebi, Nkolo yebi na bomoi na yo, Nkolo yebi na libota na yo, Nkolo yebi situation na yo, il sait ça. God knows your situation. Mais aujourd'hui, But today, il ouvre cette grande porte pour que toi tu parles. He's going to open that big door for you to speak. Et c'est là où la Bible dit, il me dit, This is where the Bible says prophétise sur ces eaux. God speaks Est-ce to que him Nzambe by a été saying, incapable de prophesy. moko asa likambo pour te makambo changer? Il était incapable? Do you Mais think pourquoi- that God was not capable to pourquoi say il laisse something, à l'homme the de thing le to faire? change? But why is asking Ezekiel to do Regarde something? l'importance, bien aimé, la valeur, la considération de Dieu vis-à-vis de ses enfants. Look how God is giving you Et that il consideration. sait qu'il y a aussi la place de He knows that a man C'est have a pourquoi, place même in quand that il parle à situation. Ézéchiel, il dit fils de And l'homme, you fils know de when l'homme, he's calling him a fils son de of l'homme. man. Il dit fils de l'homme. Donc Dieu, il reconnaît que l'homme aussi est capable de faire quelque chose. God knows that a man is capable to do Et something. ce soir, je voudrais dire à quelqu'un, So tu es tonight, capable, toi aussi, aujourd'hui, I'm telling you that you de are changer capable les choses, de to prophétiser. change, to Tu es prophesy. capable, bien aimé dans le You are Seigneur. capable. Oh, yo, zo mon na réalité ya vie na yo. Au compte siko na monde spirituel pour to changer get yango. into a spiritual world to change your spirit, your situation. Eza bikambo o tozo vivre na sikoyo te. It's not Eza the thing that likambo we ya are living monde now. spirituel. It's about a C'est spiritual pourquoi la world. Bible dit que bien aimé, bitumbo to anango, e bitumba ya nzoto te. That's what the Bible Eza says. ya The molimo. fight that we have, it's not Soki a o physical gagné one, but spirituellement, spiritual. ata physiquement ezolakisa eloko mosusu, crois-moi, ekotosa o molimo elobi mpo na yo. But I'm asking you to believe me that if you win in spiritual world, you will be seeing Je change veux in the vite parce que physical je world. voudrais que nous puissions passer du temps dans la prière. Le verset 5 dit ceci, ainsi parle le Seigneur. D'abord le verset 4, il me dit prophétise sur ces eaux, n'est-ce pas? Et dis-leur osement de sécher. Écoutez quoi la parole de l'Éternel. Azolo baten na maloba na ye. Mais yende fois abimisa maloba wana ya Nzambe ute pa ina ye. Ezekiel was not using his own word, Abi- he was using God's word. Boyoka maloba ya nani ya Nzambe. Speaking to the bones by saying, listen to the Maloba ya word of Nzambe God. boyoka. Ainsi parle le Seigneur, l'Éternel à ses eaux. Voici, je veux faire entrer en vous un esprit et vous vivrez. Na kotsa kati na bino molimo mpe bokosala nini? I'm going to Pour make vivre. into you a spirit and then you're going to leave. Vous êtes là? Je vous donnerai des nerfs. Je ferai croître sur vous de la chair. Je vous couvrirai de peau. Je mettrai en vous un esprit et vous vivrez et vous saurez que je suis l'Éternel. 7. Je prophétisais. Selon quoi? L'ordre que j'avais reçu. Et comme je prophétisais, il y a un bruit et voici, il se fit un mouvement et les eaux s'approchèrent les uns de... Ni nous ebenda ni les uns les autres. Mikuwa. Tibia ezalaki soki place nini kula. I didn't know what the tibia was, but it came together. Eh? Nini lisusu? Mukuwa ya femur elaki soki place nini kuna. I don't know where it was, Tangu ya lobi. but when he spoke, Bible lobi nini? Bible Bipa yango ezalaki eza lokola. Well, those bones were- Ezo ya yango moko esala nini? they will Ekutani come esangani. together. Je me retire à quelqu'un ce soir. I'm going to tell someone tonight, Aujourd'hui, today, tout ce que tu as en toi comme dépôt de la parole de Dieu. everything that you have has the word of God. Bimisa yango prophétiser I want maloba you wana. to use it and prophesy. Loba yango nyonso I eza want kati you na yo to comme speak dépôt ya out. maloba na Nzambe efandi kati na yo. Loba yango. I want you to use them. Nazoyebi biso likambo moko yokanga I'm going sikoyo. to tell you something. Please listen to me. Soki baoyo na monde spirituel baja basi bakufa. If those ones were in spiritual world already died, Mikuwa ekoki kolonga bipai ezali those eyoki bones, the mongongo ya Ézéchiel. to Ezekiel's voice, Je te rassure ce soir. I'm going to assure you tonight, Il n'y a pas d'impossibilité dans tout ce que toi tu vis. there is nothing that is impossible. Soki mikuwa oyo esi ekufa déjà.
if those bones were dry, tibia na gauche, fémur côté kuna. Oyo soki babe yango sunini. Mukuwa oyo ya genou, babe yango nini? Na yebi na bosani. Na ngambu kuna. Mais maloba ebimi na munoko Ezekiel. Mikuwa wana etosi eyoki pe ye. Na yebisi moto moko lelo. Oya yo pe ezoya kokota lelo. Na yebisi moto moko mokanda na yo. Bipa yango ezali ekoya na maboko na yo. Na yebisi moto moko lelo bien aimé. Business na yo. O bafandela na monde spirituel. Lelo ezobima. Eza komata na kombo na Yesu. Nazo yebisa motomoko pendant que tu seras en train de parler oh c'est qui est impossible na vie na yo ezo comme possible soki balongola ki ba matrice na yo na mort spirituel ba matrice ezoya ya sika ezokota soki balongola ki terroriste ezoya ezokota bien aimé dans le Seigneur de la même manière in the same way, de la même manière, in the same dans le way, monde in spirituel, the spiritual world, Ézéchiel Ezekiel a prophétisé. prophesied, Crois ce soir. believe me tonight, Ce qui va monter dans ton what cœur, is going to come from your heart prophétiser à nous. and prophesize. Quelque chose là qui est No impossible. matter what it Et was comment possible, lelo. impossible, let it become possible. Et comment possible? Ce que ça bala na yo, If it's your aussi children, lembi, you aussi are mona tired ba of na yo. them. Bipa bango bakangama na monde Where they spirituel. are. Lelo ozo loba, spiritual bazo world, pima na monde you are wana. taking them out from that world Parce que bien aimé, because c'est possible avec Dieu. it is possible with Et God. Ézéchiel savait que And c'était Ezekiel possible. knew that it was C'est possible. pourquoi il a dit, Seigneur, That's why tu he le said, sais. God, you knew C'est it. possible. It is possible. C'est possible. It is possible. Romains 4, 17 Romans nous dit 4, ceci, bien aimé. 17. Je résume cela. I'm just Que wanna Dieu, resume. il appelle à l'existence à des choses God can call to il appelle à existence l'existence. the thing that never existed Et before. c'est ce que Dieu a mandaté, a donné, a pessi yango epai ya Ézéchiel And à God Sala. has that give that mandate Tango to Ézéchiel Ezekiel a to bandi do so. koloba bien When aimé. Ezekiel starts Kaka speaking, ndenge ayokaki. Bible lobi tango abandi koloba. when he starts speaking, the Bible says Bruit et salami. they heard noise. Il se fit un mouvement. Pe mikuwa ekomi ko Those s'approcher bones yango na yango ezo sangana yango moko. bones to bone together. Parce que Dieu il fait appel à l'existence Because même na God makambo can existate. call upon the things Donc that Dieu est never capable bien existed. aimé. God is Ata capable. mikuwa oyo ekufa mbula na mbula. Mais Nzambe azongisi yango moto mobimba. Can make those bones a man again, even though he was dead C'est for pourquoi a long même time. quand Christ était mort, The same way when la Bible Jesus dit, was dead, il est descendu où? the Bible said he went Bawe basalaki into nini? the Basekwaki. tomb where Donc the bato dead were. bakufaka avant ye ya Everybody 1000 ans, was dead. 2000 ans, Maybe 3000 ans bien 1,000 aimé. years Basekwa before pona him, they nini? rise again. Parce que Nzambe azala nguya wana God bien have aimé. that power Ya kosala oyo eza impossible to do et comme things that impossible. Siko it's tika impossible natalisa to yo siko. become possible. Pete ya likambo na yo ndenge ezali vis-à-vis ya Nzambe. Let me show you how Pete, easy eh, the situation, pete, the problem pete. is. Parce que bien aimé, soki mikuwa eki kouta yango moko bipai ezalaki euti esangani epesi moto. And become a man. Likambo no eza pete. Your situation or your Eza problem is pete. really easy. Mais le problème, But the problem is parce que tu n'es pas conscient you are not de ce que conscious toi tu peux faire. for what you are Et capable to aujourd'hui, do. Dieu s'adresse à toi, fils But de l'homme, today, a son of man, fille de l'homme, daughter of man, prophétise. prophesies. Prophétise. Bote na biso. Hi. Proverbe 18. Proverbs 18. Elengi nango yango. This is why it gets so wonderful. Proverbe 18 elobi boye. This is what it says. Na bomoi. Na kufa eza wapi? Life and death Eh? is Na monoko na yo. in the power of your tongue. Siko verset 11 totangaki Verse ya 11 ya Ezekiel of elobaki na biso nini? Ezekiel says Elobaki na biso nini? what he said. Nani aza susu wana?
Verset 11 Ézéchiel. Et le bac de la mission Sounine. Pardon. Then he said, Son of man, these bones are all the house of Israel. They say, Babandaki kolobake mikuwa na mission sanini ekauki. dry. Toza perdu. Écoutez-moi bien. Le pouvoir de la langue, The le pouvoir power of the de la langue. power of the tongue. Bango moko, Themselves, bien que baiki na bohumbu, even though mais they ba were saved, mikotisi na monde spirituel kwa bato basi bakufa bakauka deja. they put themselves in the spiritual. Po They euti just na like they monoko were na dead bango. already. Ebimi na Because monoko na it bango. came from the mouth. Nzambe te ifo aya alongola maloba wana. God was not the one who was supposed to come and Kaka na take monoko those oya bato words from ebimi. them. Pe kaka na monoko ya moto pe ebimisa maloba bomoi. C'est pourquoi Dieu est passé par Ézéchiel. That's why God passed through Ezekiel. Batu bango moko bami lobi ndenge wana. Monde spirituel ayoki bango pe ekangami ndenge wana. And he was the way that they say it. Ekangami ndenge wana. Le pouvoir de la langue. The power of the tongue. Mais Ézéchiel, But Ezekiel, même quand il a vu des ossements, Mukua, even though et he c'est Kauki, saw Bomo those Ezate. bones were really Mais dried up, Ézéchiel est resté positif. but he was really positive Seigneur, tu le sais. by saying, God, you know, Et Ézéchiel, bien aimé de sa bouche, from his mouth, il a Ezekiel commencé à prophétiser, and à started dire des bonnes choses. saying good things. Soki aloba ki angoti. If he didn't say that, Sort ya bana Israël ke salandenge. we didn't know where those Israel people will be. Maloba nini ebima na biyo na libota na yo What ekanga kind of bomo word ekanga came vi na yo. from you or Yango from your family napekisaka that toujours maloba. stopped you to go forward? Napekisaka. I always Avant ask loba, people, please tournez langue no please, trois fois. before you Po speak oyo up, ezobimisa ya kaka yo te. turn your tongue so Ozobimisa me many ekokanga times. vi na yo ya bana no ya bakoko. Feta tosala We keba need na to be really monoko. careful with our Tosala mouth. kankeba na monoko. Les enfants d'Israël People of Israel, na bohumbu na bango. in those slavery, Mais espoir eza lisusu te po bango They didn't have any moko hope anymore because bamikotisi na kati ya likambo yango they ndenge put wana. themselves in that situation. Mais lelo But today, monoko na yo your mouth, ekoma monoko ya Nzambe. let it be God's mouth. Ebimisa maloba ya bomoi na And vi let na it yo. get out Soki ba a papa word na of yo, life. If your parents, Oyebi te babimisaka maloba you oyo ya didn't mabe yo know oyeba te. what they Lelo said ozo against change you. kaka But ndenge bana today, Israel we're babimisaka asking you maloba. to change those words. Ezekiel ayaki abimisi ya bomoi. Ezekiel also Mikuwa oyo changed ekufa Israel's ezongi na words. bomoi. Mikuwa wana bien aimé. Ezalaki mikuwa oyo eza na molimo te. Ezali words. réalité ya vie ya bana Israël. It was the reality of Oh, bazalaki. Israel's life. Yo faut bimisa maloba. Romains 18. Botangi yango déjà. Romans 18. Botangi yango. Romans 18. 18. Au proverbe. What? 18, 21. Proverbs 18. La mort et la vie sont où? Exemple. Ah. Le lème. Le Saint-Esprit est passé encore mon attard, mais mon attard en exaté. Maintenant, ici, mon tournant qui est non keba. I am telling Is that how? to that person, I'm not going to Proverbe name that 18, verset person, 21. but be La careful. mort et la vie sont au pouvoir de la. Biso toi na tina te. To koma déjà mikuwa ya kokauka. Toi perdu. Etikali ndenge wana. When you saying that you are lost, it's going to stay that way. Ngai esili na moni tina su ya vie na mokili eza te. Etikali ndenge wana. It's going to stay the way that you're saying. I don't see the meaning of life anymore. It's going to stay the same way you're saying Mais it. aujourd'hui, But today, Dieu te dit, fils de l'homme, God is telling fille you, de l'homme, the daughter and son of change, man, prophétise. prophesies. Alléluia. Amen. Prophétise. Prophesies. Nzambe te akosakola. Yo ne fo God is oloba yango. not the one who's going to Euta na monoko na prophesy. yo. We're Prophétise. asking you to use your word. Prophétise.
Vous êtes là? Amen. Ah non, ton message est ici déjà. Est-ce que vous êtes là? Can you stand up, please? C'est vrai, Dieu nous parle d'une manière ou d'une autre. It's true. God is speaking to us in C'est many vrai, ways. nous aimerons écouter Dieu nous parler. We like to hear God speaking to us. Mais aujourd'hui, But today, c'est toi qui dois parler. it's you, the one is going to Tu speak. dois parler, tu You dois have prophétiser. to prophesy. Naïbité, ceux qui osent la malobaka, tu l'as naïbité. I don't know if you have words within you. Mais tout enfant de Dieu en But lui, every ana child of dépôt ya God, maloba o efandi you kati na ye. have Okoloba some o eza maloba na word Nzambe, faut eute pai na yo. that need to come from Échanger na monde that spirituel. need to change O the spiritual ekangama na world. vie na yo, na famille na yo, na bana na yo, And na your bakoko na yo, ya situation, nyonso your ya family, yo. everything Yo that nde belongs to foloba you. o sakola. You have to prophesy. Tikana biso eloko moko bien Let me aimé. tell you something. Makambo to koloba o sakola ni koloba nini? Everything that we're saying that for you Ça veut to dire que prophesy, tu that means vas ordonner You à have to l'existence give les order. promesses de Dieu. the Oko ordonner promises of the na Lord existence to ba promesse come ya alive. Nzambe. Bilaka Nzambe. Nde yango wana kosakola. This is what we're saying, prophesize. Eloko ya mibale. The second thing, Oko transformer, tu dois transformer you have to transform des situations impossibles the situation that are impossible en déclarant l'avenir by declaring the future selon la volonté de Dieu. according God's will. Tu dois, bien aimé, transformer. You have to transform. Il faut obongolisa. You have to transform. Ndenge Ezekiel amonaki Like mikuwa Ezekiel saw those mais alobi bones, te ekozala but he boye said te it's not gonna stay the way it abongolisi is. yango By adeklare declaring, alelaki he te didn't cry. ayimaki te Already still, but adeklare he bien aimé declared. po ete nyonso For echange everything to change selon bien aimé la volonté de Dieu. according God's will. Alors je vous donne les trois piliers So I'm going to give you those three pillars de cette prière prophétique. for those 1. prophetic prayers. Proclamation. You have to proclaim first. Kolela te, Do not koyima te. Il faut loba, au You proclamer. have to Il faut proclaim. proclamer. Likamo. Attends ça la 10 ans, 20 ans. Even Attends ça though la you've been 40 there ans. for Mais a long lelo, time. il faut proclamer. But Tant today, ozo sala yango bien aimé. Na monde spirituel, in the ozo spiritual bouger world, nyonso. you Mikuwa are nyonso changing ezwa bomoi. Oya yo nyonso born la to muka. their life. Et c'est quoi bien aimé? Everything Soki is in matrice you bien aimé. to Et bana kobomba get subana life. te. Hallelujah. Soki iterise, soki You trompe. are not Ezwa people what bomoi. you anymore. Parce que You yo have to prophesy. ozali koprophétiser lelo You to give ozokroire life to mpe God. ozozongisa Hallelujah. nyonso na bomoi. Okosakola lelo bien aimé, You're going to prophesy. okosakola lelo, okosakola lelo. Nzambe te, yo nde okosakola. You are the one. Alléluia. Nalingo bana otonda na Nzambe, bana otonda déjà Nzambe, Start thinking. tonda Nzambe déjà na oyo na monde spirituel. Because in the Azosa spiritual ekosala world, mapona vie na yo. Tonda Nzambe lelo pona monde spirituel God in oyo spiritual nyonso ekosalama. everything that is going to happen. Yoka langage na yo akobongolaka jamais, mobali akochange te. Maloba wana lelo okokweisa yango. You're going to Mobali na yo akobongwana, akobima na vi wana aza na yango. Kaka soki yo lelo okoprofetize bien aimé, okondima maloba na yo. believe in your word. Alléluia. Lelo bien aimé dans le Seigneur, Today, situation na yo ezo changer. your situation Kaka might soki yo change. koprofetize bien aimé, If you prophesy, ata malade efandi lelo. you have disease. Alléluia. Lelo bien aimé, Today, maladie ezotika nzoto na yo. healing Kaka is ndenge taken mikuwa away, wana taken away. ezwaki bomoi, Just ezala like those trompe na yo, bones. ezala pancréas na yo, ezala vessie na yo, ezala estomac na yo, ezala bapoumon na yo, ezala bareine na yo, ezala mikuwa na yo, ezala miso na yo, ezala nyonso kati mpe libanda ezozwa bomoi. Banda kotonda Nzambe, bondela tonda Nzambe, tobondela kombo na Yesu Masiya. Merci parce que ce sont des choses
Seigneur, de tout notre cœur, nous bénissons ton nom. De tout notre cœur, nous bénissons ton nom, Jésus. Jésus, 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 nous bénissons ton nom. De tout notre cœur, Jésus, nous bénissons ton nom. De tout notre cœur, Jésus, le Dieu fidèle, le Dieu fidèle, le Dieu fidèle. Merci Jésus, merci Jésus. Oh Zambé, lelo Zambé, malobezo kota, naminoko nyoso, basakoli lelo, basakoli sikoyo, basakoli tongoyo, basakoli, bakolanda, basakoli lelo, au nom de Jésus, basakoli lelo, na kombo na Yesu Masia. Que ce qui tardait au nom de Jésus va prendre vie aujourd'hui. Au nom de Jésus. Alléluia. Merci au nom Seigneur. de Jésus. Merci Seigneur. Bien-aimé, siko tozo kota na monde to koti siko na monde spirituel. Donc prophétiser kuna. Please, bimana o eza ya nzoto. Get out of the physical. Kota siko na molimo I'm kota. asking you to get into Nalingi o mata na molimo na yo siko bien-aimé. Alléluia. Nalingi otika nzoto na yo o mata na molimo. Ne t'intéresse plus de la réalité de ce monde. Ne regarde pas ce que tu vis ici sur la terre. Mais monte encore, entre dans l'esprit. Monte encore. Que ton esprit, bien-aimé, monte. Que ton esprit monte encore, bien-aimé. Qu'il monte encore ton esprit. Pour que oh nuance au sakola. Ebanda kuna na molimo. Let it start Ebanda na into a molimo. spiritual world. Ebanda na molimo. Alléluia. Psaume 118 nous dit ceci. Psalm 118. Écoutez ce que dit Psaume 118. Nous en parlons souvent, Toloba Kayango. Mais tika lelo maloba oyo. Let those words. Ezala maloba oyo et me meilleure révélation que pour ce sambela. It's going to bring some revelation for you to 118 verset well. 17. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Yo kanga siko. Nakokufa te nakosala nini? I will not die. Okokufa te po il faut mona bilaka nzambe ko But kisama na I vie want na to yo. see God's promises being Okokufa te realized po in my yo life. il faut mema I bana will not kati na die yo. because I have to barricade Okokufa te po yo bien-aimé. Il faut vivre bolama nzambe na se na moyo oyo. Okokufa te bien-aimé. Po oyo nyonso nzambe aloba likolo na yo il faut ekokisama. Okokufa te ata balobi ete otikala mikolo misato. Yo okokufa te pamba te bilaka na nzambe ezala bomoi na yo. O nzambe aloba il faut ekokisama sikoyo yo yebi. O ni nzambe aloba banda kodeklare yango, banda koproklame yango, banda koprophétiser bien-aimé. Emate bima na monoko na yo. Bien-aimé, proclame yango, prophétiser. Loba bien-aimé poni okokufa te. Loba poni okokufa te. Loba poni bano bakokufa te. Loba poni mobano akokufa te. Loba poni mwasuna akokufa te. Loba poni bandeko bakokufa te. Proclame-le, déclare-le. Bien-aimé, parle au nom de Jésus. Na kombo na Yesu, nazo déclarer, nazo proclamer. Yahweh na bana kai, eza na molimo, eza na nzoto. Je proclame, bakokufa te. Mwasi na bakokufa te. Na molimo, na nzoto, na elimo. Au nom de Jésus, je proclame dans ma vie, je proclame dans le monde spirituel. Au nom de Jésus. Je déclare la vie. Au nom de Jésus, Seigneur, bien-aimé, proclamez-le, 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 avec foi, conviction, au nom de Jésus, contre la monde spirituelle, okokufate, okomona nzambe, bilakala nzambe, ezokokisama, ezokokisama, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Bondela, bondela, bondela. Maintenant, nous le croyons.
Nous le croyons. Au nom nous de le déclarons, Jésus, Seigneur. je Il y a la proclame, vie en moi. je proclame, Il y a la vie en je nous. Il y a proclame, la vie je en proclame. la vie Ordonnez, en nos ordonnez, enfants, Seigneur. ordonnez. La vie, Fais Seigneur, ça de nos mitindo. familles. La Ordonnez. mort, la La maladie mort est en spirituelle. train de laisser la Ordonnez. place. Oye, Toutes les Kazamaki. complications, Efongwama. Seigneur, qui essaient de Ordonnez. nous Maloba menacer, mabebi nous maki. le menaçons. Ekweya. Ordonnez. Malchance longwa. Ordonnez. Libana yo. Et ça menacé. Et ça la libéré. Nous sommes plus que vainqueurs. Merci pour cette victoire. Merci pour la vie que tu accordes encore, Seigneur, dans nos corps. Ordonnez, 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 bien-aimé. J'ordonne, Seigneur. Ordonnez, bien-aimé. Maintenant, Mobana yo Seigneur, abima. que le puissance Abima des bisika ténèbres, kangami. que le Ordonnez malade, mobile abima, Seigneur, bien-aimé. qui se sont Motoko transformés. bimisa yete yo Et yo je ne. donne Ordonnez l'ordre mobile maintenant abima. de quitter Voici no toute abima. douleur, Bano babima. toute douleur, Ipai bakangami. de Ordonnez. laisser la place, Ordonnez, Seigneur, ordonnez. toute douleur qui a déjà longtemps demeuré Au dans nom ce de Jésus, corps, je déclare ordonnez maintenant que à la l'existence, liberté de bien-aimé, Christ nous les promesses accordée. de Dieu. Maintenant, Ordonnez les ici, promesses de je Dieu. déclare Pesa mitindo, notre na ba promesse en puissance. Nzambe, ekokisama. Pesa mitindo, bien-aimé, na bilaka Nzambe, ekokisama. Pesa mitindo, bilaka Nzambe, esimba bomoi na yo. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Est-ce que quelqu'un peut ordonner encore? Est-ce que tu peux ordonner maintenant, bien-aimé, par la You foi, give order by avec faith, conviction? with conviction. Est-ce que tu peux ordonner Can que you les give promesses order de Dieu, for God's ce soir, promises ce tonight, soir, tonight, et qu'on kisama na vie na yo, to be et accomplished in simba your yo, nazo Let those baba promises be promesse en touched. Nzambe, Talking oyo about yebi promises Nzambe of the asala Lord. pona yo, You know lelo what he eko has kisama, spoken for e you. mona yo, Let po those yo promises pesi that mitindo, you see, e uti na those monoko na are yo, in order. vie e uti na monoko na yo, Life is déclare-le coming from your encore. mouth. Life is coming from your tongue. Hallelujah. Hallelujah. I want you to proclaim that. J'ordonne au nom de Jésus. Hallelujah. J'ordonne au nom de Jésus-Christ. Les promesses de Dieu. I am proclaiming Les promesses de Dieu. the promises of God. Les promesses de The Dieu. promises of God. J'ordonne, j'ordonne, j'ordonne. Bien-aimé, Toto Samuel, bien-aimé. J'ordonne, j'ordonne, j'ordonne. Les promesses de Dieu. Les promesses de Dieu. Les promesses de Dieu. J'ordonne aujourd'hui. Les puissances des ténèbres qui Nazo ont pesa frappé nos mitindo. portes. Nazo Oh, Jésus, ils bimisa ont yango. trouvé une Na mort porte spirituelle. ouverte. Na bimisi bilaka Nzambe pona yo. Na mort spirituelle. Na bimisi bilaka Nzambe. Na mort spirituelle. Ezobima. Nyonso ezobima. Lelo. Na kombo na Yesu. Na bimisi nyonso. Bilaka Nzambe. Parce que nous Au nom de avons Jésus. cette liberté. Au nom de Jésus. Toi, Jésus, tu nous as accordé. Au nom de Jésus. Tu es notre Au nom Dieu. de Jésus. Tu es notre Au nom de Dieu. Jésus. Et tu es notre victoire. Au nom de Oh Jésus. Seigneur, Na kombo na Yesu avec Christ. toi, nous sommes la tête, Seigneur. La honte, Seigneur, ne sera pas notre partage. Oui, Seigneur, j'ordonne. car c'est toi qui J'ordonne au avais nom de accepté Jésus-Christ. de prendre notre Na mort honte à la spirituelle. croix. Na Oui, à la pesi croix, tu as honte. accepté Nyonso cette ya honte. bango. Et Bipai aujourd'hui, ebomamaka. Seigneur, cette honte est en Ekangamaka. train de laisser Ekufaka. nos vies. Ekomaka La miku. honte est en train de Lelo, laisser nos au nom de familles. Jésus, Oui, c'est naza maintenant une coordonner nouvelle ma histoire. promesse na Une bango nouvelle ezwa histoire. vie. Oui, Ma la promesse na page a bango tourné. ezwa La vie. page a Lelo, tourné. Parce que toi, au nom de Dieu, Jésus, tu l'as au nom de décidé et nous le Jésus, déclarons. au nom de Au nom Jésus, puissant ma de promesse na Jésus. bango lelo ezwa Alléluia. vie au nom de Tu es Jésus-Christ. Dieu. Tu J'ordonne es Dieu. ce soir, Tu es Dieu. dans le nom de Jésus-Christ, Notre que assurance toutes se les doit, promesses de Seigneur. Dieu sur vous, aujourd'hui, ezwa vie. Alléluia. ezwa vie lelo. Nyonso ekaukaki. Merci. Nyonso ekufaki. Lelo. Naza coordonné yango. Bomoi ezozwama. Nzambe ezozwa vie lelo. Nyonso ezozonga en place. Ya bozwi. Ya santé. Oh Satan ayibaka. Oh batu bakangaki. Nyonso. J'ordonne. Ezwa vie au nom de Jésus-Christ. De Christ. J'ordonne au nom de Jésus. Bien-aimé, Ozo bien-aimé. J'ordonne dans ta vie. J'ordonne maintenant au nom de Jésus-Christ
nyonso ezozwa vie oyo ezalaki ya bobangi ekangamaki na monde spirituel nazokweyisa naza coordonne vie bilaka ya nzambe ezwa bomoi au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu basia naza coordonne yango na kombo na Yesu basia naza coordonné au nom de Jésus napesi ordre na kombo na Yesu napesi ordre Yahweh maloba nyonso oyo ekangamaki na monde spirituel lelo ezokweya au nom de Jésus-Christ na ordonné Nzambe bilaka na yo ona mama oyo ezozwa vie au nom de Jésus na kombo na Yesu napesi ordre na monde spirituel nyonso ye ezwa vie na libala na ndaku nyonso bomoi na ye ezwa vie au nom de Jésus-Christ dans le nom de Jésus-Christ. Chantons gloire et puissance. Recouvre la vie maintenant. Tout ce qui était ossement de Jésus, recouvre la vie maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Et cela s'accomplit dans ta vie. Na kombo na Yesu basi. Na kombo na Yesu basi. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu basi. Bien-aimé, tozo bondela. We're going to pray. Psaume 82, verset 6, le bin abiso boy. Psalm 82, 82, verset 6. verse 6. Tu dois parler, bien-aimé. You need to speak. Et tu dois monter encore. You need to go high. 82, verset 6. 82, verse 6. Ils font une alliance contre toi. Ils se concertent tous d'un même cœur. Ils font une alliance contre toi. Basangani na motema moko. Pe basali alliance contre nani? Contre yo, n'est-ce pas? Nous sommes combien? 82. Verset combien? Bon, tout un... Oh. J'avais dit, vous êtes des dieux, vous êtes tous fils de qui? Du Dieu très haut. Vous êtes banani? Vous êtes de qui de? You are God's. Yokangai. Au moins une raison pourquoi Nzamba lingaki Ézéchiel peut accoter dans le monde spirituel dans la This is the dimension. reason why God wanted Ezekiel to get into a spiritual world. Pour ba oyo ba yebi Nzambe bana molimo mosantu ba pe ba Nzambe. For those who Hallelujah. have the Holy Spirit Yes. are also Tala. called God's. Soki aigle alingi mwana na ye aiglon akosala nini? If the baby eagle, Akolinga akomisa epe na dimension oyo ya ye akokoma aigle. they need to become that like their parents. Nzambe pe alingi yo o comprendre que oza Nzambe. But God also wants you to Kaka understand Nzambe that te you ifo are aloba. God. It's Yo not only oza God who need Nzambe to ifo speak. loba. Because you are God, you need also to speak. J'avais dit, I vous said, êtes des dieux, You are vous God. êtes tous You are fils all de qui? son of Du très the haut. Most High. Boza ba Nzambe. You are God's. Nazoyebisa yo mama beti yo boza I said, Nzambe. you are God, Mama Oko Bear. changer makambo nyonso You na vie can na yo. change everything in your Kaka yo nde life. foloba. You the one who have to speak. Foloba. You have to. Élisée, c'était Élisée bien Élie. Élie avait compris ça. Qu'il était Dieu. Eli understood that he Asambela was kita God. Nzambe mbule kanga He alobaki. didn't pray to the Lord to stop the rain. Alobi sur ma God, parole. he Na liloba na ngai. Through Na my liloba na word, ngai. he said, Ya Nzambe te, ya ngai. by his Mbule word, kangami. he stopped the rain. Ozobongolisa So you're nyonso ya going to vie na yo change lelo. everything in your life Oza Nzambe. because you are God. Kota na dimension na I sikoyo want you to molimo get that level lokola Nzambe because you are banda God kosakola and sikoyo start poza prophesying Nzambe because you ndima are ete God ozobimisa and believe that what you eza na are efe speaking lelo of
have an Est-ce impact. que vous comprenez? I don't know if you Amen. Est-ce que understand vous what I'm comprenez? saying. Place au I don't know Yes, yes. where Est-ce you que are vous right tellement now. bien aimé Oh, Nzambe? Jesus. Nzambe tellement Nzambe. are calling you Konga God. siko na monde wana. Stand. Banda ko déclarer makambo. I want you to Changer declare it. situation Tu nous surtout. as Change donné your ce Prie au nom de pouvoir, Jésus. Seigneur. Pray in the Déclarez-le name of bien On aimé. ne peut Hallelujah. pas blaguer avec Déclarez-le maintenant. Seigneur, Oza Nzambe, yo moko oyebi problème na yo, situation na yo oyebi. C'est pourquoi Banda ko déclarer yango. que le Oza pouvoir est Nzambe, dans notre bouche. Oza Nzambe, Le pouvoir est sur ma Oza langue. Nzambe, Je déclare, Oza Seigneur Nzambe, mon Dieu, que mata la mata, tristesse, Oza Seigneur, Nzambe, que la na kombo na tristesse, Yesu, le changer nyonso, partage, bongonisa nyonso, tristesse, po yo c'est Oza le Nzambe. partage de ma famille, Alléluia. oh Dieu, parce que toi, tu m'as donné. Alléluia, Comme Élie avait déclaré. Alléluia. Ma parole. Bongonisa je déclare, nyonso, pendant tout bongonisa le nyonso, il n'y aura plus Oza de Nzambe. Je Alléluia. déclare, Seigneur mon Dieu, Au nom de Jésus. que toute parole, que ce soit même des décrets lois Maloba na qui ont été ezokokisama. signés Nazwi contre maloba ma na vie, bino Seigneur, nyonso. pour que je Nazwi sois dans la badéclaration na misère. bino. Je Baprophétie na déclare, bino. Seigneur, Nakokisi que ces yango. ordonnances, Nakotisi que ces yango. lois Namatisi n'entreront yango. en Na vigueur tona Nzambe. pour me nuire, car Ezokokisama. moi je sais que Au nom de j'appartiens à Jésus-Christ. Dieu. Je ne suis pas n'importe qui, Au nom de Seigneur, Jésus-Christ. mais je suis de ta race. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Je Au nom déclare, de Seigneur, Jésus-Christ. que tout le complot Yoka. formulé contre moi, Seigneur, Yoka. ne réussiront pas. Au nom Pona de nini Jésus. nalobi oza Nzambe. Alléluia. Po lelo ebandi lelo. I say you are God. Ebisio ebandi It's gonna lelo start bien today. aimé ebandi lelo. Tu verras de tes yeux You're gonna ce see que from tu your as own déclaré eyes. What do you s'accomplit. declare Ebandi lelo. now? Amen. It's gonna Mosala start ebandi now. lelo bien aimé. Hallelujah. Exode 7. Exodus Oh mon Dieu. Le verset 1 dit ceci. verse 1. L'Éternel dit à Moïse, vois, je te fais Dieu pour qui? Pour Pharaon. Je te fais qui? Dieu pour Pharaon. Et Aaron, ton frère, sera ton prophète. Alléluia. Lisolo oyo tango nzambe na commission nzambe pour na Pharaon. God set Moses and made Oyo ezoya you sima as eza God. masolo ya bikamwa les diplés. Yes. Look, comes Aucun after homme ne as pouvait miracle. faire ça. No man Yoka could ngai. do it. Po nzambe abanda makambo wana na Moïse. For God to start those Il things fallait que with nzambe Moses, alongolisa Moïse. God supposed to take Moses Na Moïse amema ye na dimension ya kokoma nzambe. to make him Parce que les as choses que God. Moïse akosala Because things eza that Moses Moïse is oyo capable toyebi ya to do, masolo wana te. It's not the Mais Moses eza that he Moïse knew oyo before. akomi lokola It's the nzambe. Moses who became Akomi God. lokola te akomi nzambe. Who became God. Lokola ye aza nzambe. Because he's God. Ye nzambe sikoyo aza capable. He's capable. Même si aza na ye te. Even Mais though he's aza not capable. with Ye them, nzambe. he's capable Asala makambo to do nzambe alobaki. things Amen. that God nayebi told si yo him to do. lelo But I'm okoti na telling you, dimension wana ya nzambe. Amen. Nkolo asali yo nzambe. Alléluia. Farao eza nde baproblème oza na fi na yo. Yes. Farao Pharaoh is eza the baennemi problem oyo that you bazingi have yo. in you. Farao eza besheke oza na yango. Pharaoh is Farao the failure. eza bablocage ozokuta na yango. Those Farao that you have eza in kolela na yo. Lelo nzambe Today, akomisio God nzambe make you likolo ya God. makambo nyonso tu wana. Above Ezo all those changer. situations. Ezo changer. You need Histoire to ya do sika those ebandi. things. Yes. Banda koproclame Ça yango. commence, oui, Déclarer naza nzambe Jésus. likolo ya problème Declare nanga oyo. puissant Naza Pharaon. nzambe likolo ya Il était maladie connu oyo. par Naza nzambe. Intouchable. Tout le monde les craignait. Naza Mais nzambe. devant Naza Moïse, nzambe na sa États-Unis oyo. Naza nzambe na Charlotte oyo. Naza nzambe na église oyo. Naza nzambe. Yo Kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Naza nzambe likolo ya bablocage. Naza nzambe likolo ya bamaladi. Naza nzambe likolo ya Farao. Naza nzambe. Naza nzambe. oyo esanchargeaki oyo nyonso Déclare-le. Tu es Dieu. Tu es Dieu. Tu es Dieu. Mais Tu à es cause Dieu. de mon Tu identité, es Dieu. je sais qui Tu je es suis. Dieu. Je sais Tu qui es je Dieu. suis. Oh, Déclare-le, Dieu. bien-aimé. Moïse n'a pas eu peur de Pharaon.
akende la qui na pale na ye parce qu'il Okomi savait Nzambe, qui il était. Okomi Nzambe, Dieu, Okobanga si je me susute, lève, Okomi Nzambe, nyonso ekopela monoko na yo, ekokokisama, Okomi Nzambe, Okomi Nzambe. mais je n'ai peur Au de nom de rien, Jésus-Christ. car je sais qui je suis en toi. Au nom de Oh, Jésus. je connais mon identité. Na kombo na Yesu Oh, Masiya. j'ai l'identité céleste. Oh Seigneur, ce n'est pas une copie, mais c'est l'original. Alléluia. Merci Seigneur. Écoutez, bien-aimés dans le Seigneur. Non pas seulement nous sommes Dieu, Not only we are gods, Dieu, un Dieu, pas un Dieu. Quand on parle de Dieu, le Dieu, tout le monde sait que Dieu est Dieu, n'est-ce pas? everybody knows that God is God. Bana lelo batu bayebaka yo za Nzambe. From now on, let everybody know that you are Nyonso God. ekobima na monoko na yo Everything ekokisama na that kombo na will Yesu come Kristo. from your mouth, let that be accomplished. Ekokisama na kombo na Yesu Alléluia. Masiya. Mais écoutez, bien-aimés, Listen, en dehors du fait que nous avons proclamé, even though we declared, nous avons fait appel à l'existence, we call upon existence. nous avons aussi l'autorité spirituelle. We also have a spiritual authority. Autorité spirituelle. Bien-aimés dans le Seigneur, la bête à l'isolo mingi, I always speak about this la famille à papa nanga, in my father's family. bakufa. They all pass away, Bakufa. most of them. Na kundi ya liboso, na kundi su mususu. Batikali mibale, babota ma soki 9, soki They were like batikali mibale kaka. nine, but we have only two Mibale left. wana, Those baki na two, poto. Sikoyo, immeuble ya famille na ville, papa leki na poto. Yaka o dirige. Papa The leka boy, uncle habite na okele makambo wana was te. not able to come and Okay, take care te of baolia their ngai. business. Tata mwasi, aboy. The hands also Yuka. refused. Batali. Bozo apechi wana. They said, "Let's take this man." Bozo apechi wana. Oh, pola nini? Why? Depo pechi wana asambelaka. Because he prayed. Asambelaka te. It's not because he prayed. Quand tu as l'autorité spirituelle, If you have the spiritual authority, personne ne peut s'opposer à toi. no one can be against you. Tu n'auras pas peur des démons, You des will not sorciers. be afraid of Parce que witchcraft. tu as l'autorité Because you spirituelle. have the spiritual authority. Bien-aimé. Ngai mwana batata mikolo baboyi ko diriger o ezali eloko na bango. Refuse to take care of their own business, Babangi. Ngai mwana but has a son. na diriger place wana. I did take care of it. Je me dire à quelqu'un, I want to tell quand someone, tu as l'autorité if spirituelle, you have the spiritual authority, bato bakoya vers yo. people will come to you. Oh yo koloba ekosalama. What do you say? Oh yo It's gonna kokanga na accomplish. se awa ekokangama likolo. What do you say here on For earth? you Earth, knows an it's gonna be authority. accomplished in heaven because you Osana have authority. liloba ya You koloba. have a word to Et ce say. soir, bien So aimé, tonight, tu as cette autorité you spirituelle. have that spiritual authority. Et tu dois And parler you dire, have to speak pour changer des choses. to change things. Des fois même, moi, je dis, ah, mais Seigneur, mais pour nani, il faut battre ngada lobali loba po. Sometimes I'm asking myself why people are coming to L'autorité me spirituelle. to say a word L'autorité spirituelle. because you have that spiritual authority. C'est pourquoi Luc 10, 19 nous dit, That's why in the book of Luke it says, toko nyata, ba we're going to serpent, walk upon ba serpents nini, eloko moko e and mabe, nothing ekosala will yo te. not Pour ça, happen to l'autorité you. spirituelle. Autorité. Matthieu 18 elobi na biso boye verset Matthew 18. 18 says, Nyonso okangi na se esa nini? everything that you want Kangami to likolo. here on earth will be Posa na happening autorité. in earth in heaven. Bien-aimé, na sala ba démonstration oyo autorité spirituelle. Na beta déjà ba solo oyo ya ndenge na I ndenge. speak about it so many times. Ya autorité spirituelle. When you have the authority, Olobi likambo pe when kokisami you say something and that things parce que happen, tu as l'autorité spirituelle. because you have the spiritual authority.
Même likolo ya banyama oza na autorité likolo na bango. You also have authority upon animals. Papa, na Kinshasa, Back home, bampuku balianga soki $300. I have mouse in the house who ate my money. It was like $300. biso de torobima Cameroun to luka visa. Balie yango na bampuku. And the mouse ate all my money. Na telema na kota la telema. I stood up, getting to the Zambe closet. kaka and lelo started bampuku declaring, nyonso na ndako na bomi I am bango declaring akofi nyonso. Paul was mouse to die. Lobi nango In the morning, solo komi na ndako. it was Solo boni smelling na all bosa over the nikala sala place, prière. a bad smell. Solo boni tumu utabi bampuku. And all the mouse in the house were dead. Madame nanga témoin. Autorité. Yes. Papa, tu as l'autorité spirituelle. You have the spiritual Tu as authority, l'autorité. Father. Si seulement si tu es enfant de Dieu, tu as Only if l'autorité you are a spirituelle. son of God, Tu as l'autorité spirituelle. you have the spiritual authority. Amen. Amen. Est-ce que au côté les masiko? Can you stand up now? Papa Michel, il y a des choses que tu dois exercer ton We autorité have spirituelle. things that you need to use your spiritual Autorité authority. spirituelle. Té! But saying Ah no, non! Les lois, ils ont changé. today it need to change. Mais au fandi na maloba parce que tu es Dieu. And you are just sitting on those words Parce que tu as l'autorité spirituelle. because you have the spiritual Est-ce que authority. quelqu'un bien-aimé peut And exercer someone son autorité? can use Nyonso that okangi na se spiritual sa nini? authority. Ekangami Hallelujah. likolo. Oyo okangi awa na se What you ekangami. sing here, Oyo it's fongo na happening se in sa house. nini? Efongwami. Hallelujah. Kanga nyonso ozomona ya normalité kanga Speaking yango. of everything that you see Lola that it's not normal, ako-exécuter yango po and yo the heaven okangi. will execute it. C'est pourquoi Dieu a dit que That's tu es why Dieu. God said you Okangi are awa God. kuna ye nzambe asa nini? Everything that you will be Akokisi yango. speaking of, Ofongoli God is awa gonna exalt kuna it. nzambe asa nini? Afongoli. Est-ce que ozokanga ye? Bando sakola I sikoyo. want Sakola. you to start Sakola sikoyo. saying now. Sakola kota lisusu bien aimé. Hallelujah. Kanga nyonso, In the name kanga. of Jesus. Bokonjwe, Au nom de Kanga Jésus. nyonso. Hey. Bondoki nyonso. Esalama na kombo na yo. Puissance nyonso ya mabe. Likolo na bana na yo. Bondoki nyonso. Maloba nyonso ya mabe. Likolo na bana na yo. Bana babeba. Babonga te. Lelo. Nakangi yango. Nakangi nyonso. Nakangi yango na sewa. Au nom de Jésus. Qui n'a rendre yo aveugle. Et cet homme était devenu aveugle, Seigneur. Kanga nyonso bien aimé. Bana yo bazoloba te. Bana yo bana problème. Kanga nyonso ya satana. Kanga yango. Au nom de Jésus. Nakombola Yesu. Nakombola Yesu. Nakombola Yesu. Nakombola Yesu. Nazobimisa. Bana nyonso. Bana nyonso. Na boyimu ya satana. Nakangi nyonso ya molili. Au nom de Jésus. Nakombola Yesu. Nakombola Yesu. Kanga nyonso. Kanga, kanga, kanga. Car la Bible me dit, Au nom de 1000 Jésus. à gauche, 10 000 à droite. Au nom de Seigneur, Jésus. tu le fais. Nakombola Yesu. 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 Nakangi nyonso. Nakangi oya satana. Nakangi oya molili. Nakangi oya bondoki. Je suis Nakangi. invincible à cause de mon Dieu qui m'a donné cette autorité. Au nom de Jésus-Christ. Jésus. Alléluia. Oui, Seigneur. Au nom de Je Jésus. sais qui je suis. Yoka, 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 yoka. Seigneur. Bien-aimés, ce que nous faisons dans le monde spirituel a un impact terrible. What we are doing in the Un spiritual. impact terrible. What it Pendant has qu'on a priait, really le Saint-Esprit m'a rappelé encore pour me dire, Hallelujah. ce que vous êtes en train de faire va What you're s'accomplir. doing, it's going to accomplish Amen. Va itself. s'accomplir. Amen. Il Believe me l'a me. rappelé, bien-aimé, à une réalité. Hallelujah. Une fois, je l'ai dit à un I store said ici. it here. Une fois, quand j'allais là-bas, ce que je voyais là-bas, What I was seeing in that store, c'était comme le racisme. it was just like racism in that Et je store. dis ces jours-là, And I said that day, devant ces gens-là,
in front of Store these oil. people, this store, Store oil. this Et aux store, les sous-soutés. it's not going to Et quand, exist maman? anymore. It's going to close. Ma femme connaît ça. Store wana ekanga. That store Elongwa esikizana. closed. Je voudrais dire à quelqu'un, I'm going to tell someone, tout ce que tu lieras sur la terre everything that you're going to sera lié dans les cieux. also it's going to accomplish in the heart, Parce que tu as in heaven. l'autorité spirituelle. Because you have the spiritual nazongisa authority. yo autorité nyonso I babotolaka am na giving libota na yo you the nalatisi yo yango authority na that nkombo na has been yesu taken away from you. nalatisi yo autorité Hallelujah. nyonso oyo balongolaka yo nalatisi yo yango na nkombo na yesu Au nom de Jésus. nazongiseli yo autorité na yo I'm giving you Esonga na nkombo na authority. Yesu. Hallelujah. Merci Jésus. autorité na yo esonga na nkombo na yesu basiya Seigneur, oyo nyonso babotolaki yo nazongiseli yo autorité na yo au nom de jésus christ na nkombo na yesu In the name of chrétiens. Jesus. na nkombo na yesu basiya La Bible dit, Seigneur, bien aimé le royaume banda de Dieu kofongola sikoyo fongola yoka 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 parole. Oui, yoka ton royaume, ce n'est sikoyo pas bien aimé seulement yoka le yoka parole, yoka mais c'est une démonstration Tokangi, de puissance. ekangami na lola Alléluia. sikoyo tozofongola Now we're going to open. ozofongola nyonso ya yo You're going to open Na libota everything na yo. that is yours na bana yo in your family. na bandeko ozofongola children or your siblings. nyonso sala yango na motema moko mpe na kondima I'm asking you to banda do that with kofongola all fongola your bien heart. aimé tu as l'autorité You spirituelle have bando fongola nazofongola nyonso nazofongola nyonso na nkombo na yesu na nkombo na yesu elanda libota na ye elanda bandeko na ye elanda bana na ye elanda bakoko na ye elanda mabota nyonso elanda nsima na ye elanda nkolo nyonso efongwama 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 na mosala na ye na vi na ye na sante na ye na baproje na ye efongwama au nom de jésus christ Succès nakoteka. Nyonso efongwama. Nakosomba. Efongwama. Nyonso efongwama. Nyonso ekangama Efongwama. Seigneur. Lelo efongwami. efongwama Efongwami. nyonso Dans le nom efongwama puissant de efongwama Jésus. C'est ouvert. nyonso efongwama Maintenant, efongwama Seigneur, business c'est efongwama ouvert, Seigneur, nyonso mon ekangamaki Dieu. Je verrai efongwama de grandes na bomoi na ye choses. na libota na ye Seigneur, na bana na ye merci na pour mwasi na cette ye opportunité. efongwama Ouais, nyonso au nom de jésus christ ezofongwama ezofongwama na nkombo na yesu basiya ezofongwama nyonso ya yo efongwama nyonso ya yo efongwama nyonso ya yo efongwama quel que soit oyo esalama quel que soit oyo elobama nyonso efongwama na nkombo na yesu basiya ezofongwama ezofongwama lelo ezofongwama au nom de jésus christ nyonso ezofongwama na nkombo na yesu basiya au nom de jésus christ na nkombo na yesu basiya na nkombo na yesu basiya au nom de jésus christ alléluia au nom de jésus christ na nkombo na yesu basiya nkolo na nkombo na yesu masiya In the name of Jesus. nyonso ya yo lelo ezofongwama Everything is na yours koti is na open monde wana spirituel ya yo nyonso nafongoli yango nafongoli ya yo nyonso zwa yango na nkombo na yesu nafongoli ya yo liboke nyonso bondoki epasuki nafongoli ya yo bipai bakangaki yo efongwami nyonso ya yo efongwami au nom de jésus christ Merci Seigneur. nafongoli nyonso ya molimo efongwami Oh, yes. ya nzoto efongwami ya bozwi efongwami ya mabota efongwami nyonso ezofongwama au nom de jésus christ na nkombo na yesu basiya na nkombo na yesu basiya Dieu tout-puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, le clair matin, où les ombres du
soit de tout mon cœur, de tout mon de tout mon être. alors se lève chant. Les chants de gloire, alléluia. Dieu tout-puissant, Dieu tout-puissant, que tu es grand, que tu es de tout mon être alors s'élève un chant. Dieu tout-puissant, que tu es grand. Zambé nanga, Benake Mozambique, Zambé nanga, Sanjola, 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 Benake Mozambique, Zambé nanga, Sanjola, Sanjola. Zambé nanga, Akembo, Zambé nanguya. Zwa yango lelo ya kombo na Yesu. Ndima ete Nzambe ayoki yo. Ndima ete nyonso esekwi na vi na yo. Zambé Akembo, Zambé Zambé nanga. Est-ce que tu peux acclamer le roi de rois? Est-ce que tu peux pousser des cris de joie pour Merci, Dieu? oh, Let's shout for merci the Lord. Jésus. Merci, merci notre Shout roi. to Merci, merci Seigneur. Papa et maman, aidez-moi vous deux. Papa Michel, bino ne bosala nini oyo? Bo milanga misa oyo. Nzambe asala bino bolam. Bo milanga misa ya sensen bino mibale. Merci. Kola pambola bino papa et maman. Proverbe 9, le verset 5 dit ceci. Venez manger de mon pain et buvez du vin que je mêlais. Alléluia. Amen. Nana sali yango. Yimda sali yango. Na lobela vin ya mokilité. I am not talking about the world Na wine. zolobela vin oya lola o I nzamba am sali. talking about the heaven wine. Siko vin wana nkolo Wine. apesa yango na Golgotha po na biso. God has done that.